15 minutes ya mayebisi na Océan du Congo. Minute zomi na mitano ya mayebisi na Océan du Congo. Bande ko balandi mbote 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 bo s'abonner massivement na chaîne na bino Océan du Congo bokozala ka des cité kasi yambo penza to kota na mayebisi na biso ya mokolo malelo esengeli ete la pesa basi babale yango ya mbote wala na moni bongo na plus 32 il faut kuyomoto Anita Babin pe na kimina lombango penza na République démocratique du Congo kota la bongo mama Aja assalamu alaykoum na ba musulman na nganyos ope na moni ete ba mama ya moto mojali moto mojali moto mojali. Jali pe na moni lisusu kuna na France papa nanga nzinga kuvu moto mojali moto mojali moto mozima mite pona nini te 6600 volts na plus 41 si je me trompe pas na mboka ya grand frère propre Abdul Makengele Tolobi moto mojali moto mojali moto mozima mite République démocratique du Congo fe bande ko balandi na pesi bongo na équipe technique na biso mbote ona na moni kabu ya l'homme puissant on échange pas l'équipe qui gagne notre coordonnateur d'océan du Congo Puissant de Kabuya, Tokimi Mbango du côté montage, Jonathan Moni da Costa El Campo, Mwana Mobalo Alela na Nzambe Lokola Maya Komela, Topesi Bongo Mbote Mingi na Pape Jay, directeur ya recherche pe stratégique, Peka Kalama Ebisi, Penza Bokoyeba, directeur Nabiso Nini Azali Capable, Pe Tokimi Mbango Penza na Kopesa, Pasteur Didier Lompinga, Pare Abemiso Bangai Sango Mokondi, Topesi Mbote, Pe Tolobiba Poramento Angola, Nobondi Abotar, De Bono Itena RMSO Kokome Labino, La Reine Queen, Nena Mokitene Florence Matondo Mido, Bande Kona Monde Entier, Bobengaki, Bobengaki, Partout dans le monde, je ne saurais jamais citer. Vos noms parce que minute et allez kaka zomi na mitano kasina ebi et vous allez scotcher branché na océan du Congo pe bisika no sotole kaka vraiment bon rétablissement na Dorian la fille intelligente elle est malade vraiment soutien la bino et que ça la bien pour être azo qui sipe azongi la bino na parlons-en bon rétablissement ma belle toki mimbangu penza tolobi tension ezali bongo ma be penza na este na biso bande kolangai vraiment na kati ya este ya mboka la biso tension ezali bongo mabe bande ko ya este balobi vraiment cette fois-ci bakozonga simate fait sur fait este penza ezali koyoka penza makambolango na ebisi bino tension ya este ezali bongo malamote toleki na lombango bande ko balandi Kokende penza kaka na mayebisi na biso koloba ete République démocratique du Congo eyambaki bongo ba chinoise kasi bomoni misala oyo ezali kosalama na République démocratique du Congo ezali bongo kokaba coronavirus na mikolo mizali koya pe kokotisa motambo baike ya bakufi po ete Félix azwa mbano ya kojetfe misolo o bazwaki na OMS. Bande ko balandi na kolukaka kaka misolo coronavirus la République démocratique du Congo. Bande ko balandi ezali pasipe mawa mayebisi o makomela bilo pambate motango ma coronavirus ezali bobele ko mata to komisi ko na mile quelques kasi eloko ya kamwa ezali ete tango bazali ko pesa na bamboka nyoso ezali na coronavirus RDC bazali ko tanga ya ngote. Est-ce que bato bayindo to mindele bazali ko bosana kasi biso mo koto moyi na kati ya RDC motango mozali ko fulu ka mikolo nyoso ba mort bazali ko tombola mikolo nyoso pe baka ya bato babiki ezali ko tombola kasi tozali ko mona bango te nzinga na biso tozali pe ko mituna ndeko boni okuna est-ce que yoki ata moko akufi na coronavirus kasi bande ko nyoso bazali ko loba ki mamose keleve kasi mboka nini tozali bande ko mayebisi makomi la bino toke ipenze sengile kito fungola na sango ya mawa kasi tozali bongo na sango ya mawa Tobungisi moko na biso na kombo ya Germain Ramazani oyo azalaki bongo mosani malamu penza to alanga nzembo na orchestre pas comme les autres na commune ya Lemba bana Lemba basango bakomela bino pamba te bakokunda ye vendredi akufi bongo na maladi ya motema eza nango coronavirus te pe bakosombe bembela ye te bandeko balandi wana toke na lombango ya koloba makambo ya moko na bandeko balandi
Évêque Pascal Mukuna Lelo Boye Azali Kolia Vongole na pavillon 8 ya makala akomi bongo voisin ya Vital Kamere. Kasi bandeko balandi to pusa na lombango ko sembola la bato ete ezali bongo la procès ya ye na Kabila te kasi ezali bongo la procès ya ye na Chibola nde ememiye na boloko ba detail nango to ko analyser bisika to analyzaka ensemble Mukuna na éveil Patrick naye nde ememiye na prison makala il fallait ki évêque akota na éveil patriotique kasi asali éveil Patrick bande ko balandi to ke kuna pena na lombango koloba makambo o ezali koleka bongo na bato baike ya affaire 100 jours bande ko balandi affaire 100 jours ezali bongo ko kende ko tanga mabobele bato na ko tangama kasi bino baso boye biete bapusa ki yango na le 25 le 25 nde bakoyeba la kozonga pwete baki na makambo wana kasi tozali komota la mungongo ma liberté provisoire ekoyokama to peninite pamba te bomoni ete mwana mboka Vital Kamere awangala ki mondele kasi na mondele wana bayebani malamu malamu yali bobe na badosio ezali kopikoma kopikwama Kefera Félix Tshisekedi na dossier Mukuna wana ezali bongo peuple congolais nde batuni tokoyeba na mikolo mezali koya nini Félix akosala Bande ko balandi UDPS et tomboki UDPS soutien pas évêque Pascal Mukuna tomoni bongo bato ba UDPS penza ba bimili banda balobi bango ba ko tombola mongongo ba bango pe koloba na tina évêque Pascal Mukuna Mutuna moye bongo na bana changu balobi est-ce que bande bato ya UDPS bakokoka poete bango baloba kakaka lokola ba chaku kasi bako kisaka makambo te motuna wana bato ya UDPS ekomela bino kaka soki balandi bapesenga maboko ndela kutana bato ya UDPS pona kotuna bango est-ce que bakokoka kokende kosala likambo balinga basala tope bakosala te pamba te tomoni ete babomaki makambo ya Kabila na homologue moye kasi tiki ndo lelo mariage wana ezali selé esoudé esimanté collé ezali kolongwa te bande ko balandi Tokei penza la lombango balobi ete mwana mboka Félix Tshilombo alongoli bongo plus de 20 généraux azali ko remplacer bango na banani bande ko balandi Tokei na biso po ezali mayebi si to ko analyser bisika to analyser ka pasi pe mawa na tribiluba pamba te balobi boye ya Félix la bokonzi nde baloba nyoso bazali imilie est-ce que ezali ya solo Boloba bobo mesano soke za lokuta boloba pe bobo mesano baluba baza imilie oui ou non bande ko balandi wana to pusani penza na lombango poete mayebi si penza bato bakomela ki biso ebele bana Congo balobi boye bango bazali équipe la bango balobi bazali bana Congo balobi boye balobi ete Bitumba oyo ezali kosalama na République démocratique Mama Océan bozali kobunda yango malamu te pamba te bino bozali kotika kino lelo gouvernement ya mabe ya ilunkamba elekala koboma bato bongo bino bobunda bala Congo mayebi se bakomela bato oyo tolelaka na bango elongo wana maloba ya bala Congo kasi nazangi maloba koyanyola po ete ezali mayebi si na koyanyolango na mikolo mezali koya bandeko ya Dubai depuis baya na République démocratique du Congo solution ezalite bazali kolela nde babelaki Mama Océan batila biso avion po tozonga na bisika tozalaka mayebi si makomela bakonzi kaka na mayebi si wana ya kosenga kanzela ya pepo na kei sikola ba mama ya Turki pe bazali kolela balobi bosala ba mama oyo bozali wana na moto oyo botala kama kambo ya basi botala likambo oyo ya bandeko labilo bazali kolela bazali kolia te ambassadeur na biso azali kosala ki mama Sylvain apesa bango soso moko soso esila kasi mayebi so mako melolo soso mama zana motema ya bolingo boka miso pa ya baninga kasi olongola yango te otika nango po ete baninga bazwa ta pepo ya kokoma kati na yesika boni privilege kaka la bachinois o baye na coronavirus na kati ya saki kasi na bato te mbela tozali kobela ete bandeko babiso to pesa bakash ne bandeko babiso bobo ya te likambo ya bakash ne osea yoko yebisa bino bozo yango tango bazali kopesa bilo pe bolata yango pamba te bomi bate la penza ya solo bosukola maboko mabino bosala makamuneso bazali kosenga bino pamba te Félix Tshilombo azali kokotisa coronavirus yela bakita ina yepe yana makasi kasi biso tolobi nini Dieu tout puissant sala quelque chose na mwa oyo ya jie elanga moi makasi mbula ya kosakala te
poete o confondre ba iniaye ko lo Congo o balingo ko kaba maladi na makasi kati la bato poete ebo mamotango na bato o to kufa bango ba sepela te o to kufa la guerre bango ba sepela te o ba ko boma biso na nzala bango ba ko sepela te kasi bango ba sepela ete maladi wana ya mabe e komela biso bande ko balandi message penza ya bayi ba Afrika molongo mobimba e uta ki bongo epa ya ndeko moko ivoirien abenginga ko ba ete mama oseyo. Il faut bosser la keba vous les Congolais pour votre pays. Boti kate bo koshone makamabe oyote o ezali kosala malambo kalabino. Dénoncer courage na musalo ezali kosala kasi. Protège-toi bien. Merci mon frère. Mayebis oyo ekomeli bato pe a parti na ngai ngai pe nazwi. Bande ko balanzi to ezali ko kele moke moke na suka ya mayebis pambate mbutu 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 bande ko langala pa de la justice ezali kindeli kambo. Place bato bazo kele ko samba boyebi bongo Israël azali bongo na dossier makasi na Golden Boy. Boyebi malamu ete Koffi Olomide azali bongo na dossier na cameraman bakele ko sambala ye kombo ebungi ngai kasi boyeba ki pe mukuda na mwasi wala. Kasi ezali bongo makala matikala accusation sur accusation na kati ya République démocratique du Congo plutôt putulu yango wana ezali komata accusation sur accusation. Est-ce que wala nde ezali justice ya malonga tope ezali lesano o bana Congo bazali kosala yaka to sola na ona malembe kasi ko keno na justice te pote justice e ko mabiso ne lokote plutôt e ko sala sabiso nde mambi mansoni na République démocratique du Congo. Bande ko balandi to zali penda ko kende bande ko nangai na likambo o ezali kosalama bosoto bosoto na République démocratique du Congo bosoto Bosoto, Bosoto, la République démocratique du Congo, Bandeko Balandi, Ngobila, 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 Bango Pe Bazali Kosamba, Nande Konaye, Oyaoutaye Kotikela Esika, Kasitolobi, Ngobila, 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 il faut pas traduire pe la justice Pambate, Kinibo Peto, Ezali Wapi, Kinibo Peto, Kinibo Peto, Kinibo Peto, Ezali Wapi. Bandeko Nanga, Banden Congo, Bazali Kotombola, Likamboya Nimonansemi, Tolobaki Yango Maebiso, comme la gouvernement, Papa Tisekedi, peu importe ma problème. Na yo ozali nango chilombo tala likambo ya ne mwana ntemi tala likambo ya ne mwana ntemi bope sampaka biloko byaye akene nango nous voulons la paix na tout étendu à République démocratique du Congo. Tozai na posa ya bitumba ya kobunda ya kolongola yo na kabila kasi bitumba ya koboma na biso na biso te ba crime ezali kosala ma awa pamba te bozali kotosa maloba meno bozali koloba te mpaka pesa moninga mbongo na ye sala ta malamu cette fois-ci ba tababe te lota maboko na kopesa ka ni monante mi mbongo na ye to sengi pe na ba député nyoso province ya ni monante mi wane ezali bongo mfumu mfumu alobika komona ezali mfumu mfumu alobia ezali kosenga ete boko kisa makambolo baki bino pe bande kolangai soki bokani likambo boye bala kosala yango tozali koyebisa bino ete tozala kabato mabete bo asosera biso na mwezali kolekala mwa République démocratique du Congo balobi bokela soso alaka kanyango mama jeza bongo te bakulaka losako ikinyo toso olaka pe poto kenda kala bolamba bande kolanga tango bino bozali kokele kosala likambo bozali kokele kosala yango bino moko yango ndembe bezali kokene bande kolanga likambo ya mukuna ebele ya bato balobi langa ete na tomboli Kabila na ebite bandeko boya ndolanga nanu est-ce que la bémission ngai bozoka nga kotumbula Kabila est-ce que la bémission bangai bozoka yoka nga kotumbula Félix bandeko na sengi penza la bino bomekana no kotia ba suggestion na bino bomekana ko sala ba commentaire na bino bozala nanu ba naître bozala kati la partie prêté bozala na gauche te na droite kasi boyebisanga est-ce que mbana zosala musala nga mabe est-ce que pona ko dénoncer ben sanité ezali mabe kaka pona zolo baka bosolo yango moni bosolo oyo ezali ko tungisanga ndeko la bino na ndenge ya kosakana te papa na ngai Edgar Wamba nazali ko mitungisama pe passe ezali ko yelanga Claude Montana de Danemark Claude Moke élégant alino Moke monseigneur Lesu ya Nkolo bande ko na ngai penza bisikano sobilo bozali ndeko wa bino lobi azali ki menacer la nzela ya senga ya telephone na ndenge ya kosakana te nini ngala sali eloko nini ya mabe o na sai na mokili uta kalakala nazalaki kotele maliboso na bino kolobaka ka bosolo rien que la vérité est-ce que koloba bosolo za mabe qui est Kabila Kabila c'est assassin ya République démocratique du Congo qui est Félix Félix azali assassin ya République démocratique du Congo mariage wana poto kata yango esengeli biso to ya na procédure na bango toto ya na procédure oyo ya kobimisa mayebisi o makomela bino nalinga ka bino mingi merci bande kolanga nyoso oyo bosomba fidélité pona kolanda émission na bino 15 minutes seulement. Mama Jawa, assalamu alaikum. Mbote inge ya labino nyoso. Toboy kosumba bibebe la République démocratique du Congo. Toboy pe kufa. Tika kabuya na bolingo nyoso. Chela biso nzembo ya Pape Jay.
oyo album na ye ebimaki lomingo loleki po ete bato basepela ata moke totondo nzambe po ende mobateli wa biso Juno Loswa mon ami de tout le temps bye. Alinga kapona bizaleli yango na bengi yo moninga ali solo ya bolingo maloba ezala kana nguya ali solo ya bolingo maloba ezala kana nguya oyo etondi motema e suka sembe boye bimisa Libozi la tango a pasi Moto a kosonga kaye Soki pasi e komi Na motema na lapina yi Pona yo ya kosala nyoso Eko kina moto kosale Pona ngwisi motema nangaye Toi mina mi kitisi E pana yonde na zui bomoy E libela se kona se konde Oyo lo vine na kutusa Oyo la kine na kusimba Oyo sali na kupopati Kumisa manzambe na mawae Na tatoli na bomoy na mbae Yesu ne mokozi Tatolina bomoy